Bandeko tolandi le king alongoli kenaya na tatouage kombo oezala kiwana na loboko ne na kanisa ya gauche tatouage oezala kadango ya mwana nae ya mwasi babota na Nikki Menga toebi Nikki Menga abota bana na mobali mosusu te kaka na le king bana mibale ya basi alors mwana oyazaka na tatouage kombo na ye elongwe elongwe koto te me elongwa balongola yango elingi koloba nini kombo na ye ezalaki na tatouage elingaki koloba nini liboso po tango kombo na ye ezalaki na tatouage bana mosusu mpe bazalaki po tatouage wana nandimi te ezali ntango abotamaki sika bon brev awa tozali elongwe likambo ya très important ezali tatouage elongwe tatouage ekei ayaya bandeko eza likambo ya koseka te eza likambo ya mawa pasi mpe mawa soko ozali etre ime ozali papa ozali koko ozali mama oza mpe mwana ezali pasi mpe mawa c'est regrettable mais bon to analyse yango bandeko mpote bapapa bamama bandeko mbote barando na barandonete mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bebe mbote ba Sainte Honorite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, le king soki alongola tatouage wana selon ngai. Ezali nango teke réseaux sociaux. Réseaux sociaux epesa kanda ekondisa ye epesa ye basusi ti lelo azalaka na kanda ya bato ya réseaux sociaux me bandeko bondimelanga eza réseaux sociaux te eza nini sikoyo eza mpe eloko te kasi ezali nani nani wana Nikki Menga oui le king alongola tatouage wana kombo wana mpona Nikki Menga eza mpona réseaux sociaux moko te bondimelanga mpo kaka na mwasi mama ya bana wana parce ke soki botali fali arezonaka ndenge bato tu barezonaka te aza na karaktere ya ye moko aza na makambo na ye ata yo ozolandanga soki olobi okompare makambo oyo fali asalaka oyo azalelaka ngo gentil na oyo akangelaka ngo kanda na ndenge abetaka miziki soki otie na place na ye okomona yo kosala makambo mosusu ndenge asalaka te to soki otie na place nete okobanda okorige ye okoloba fali koto asalaki bien me fali asala boye koto abetaki miziki bien fali asala boye dati oyo asalaki boye okokorige ye
soki poke na oya mabe okoloba oko corriger ndenge moko sikoyo tango zo corriger fali na wakambo ya malamu nana makambo ya mabe alor evinko lo baboy makambo ya salaka donc yoko kamwaga yango ndenga longola kombo ya mwana naye pa longola yango mwakala po tatouage ekaukaka nanu donc nako longola wana donc alongolaki yango lelo te me mwakala soka longolaki yango alongoli yango tout simplement bondimelanga mpo na niki na bato bana nsima niki mais surtout mpo na niki menga alors bokoloba akokosangisa bana na mama na bango te ça c'est vrai mais problème awa ezali awa niki menga nde asangisaka bana donc fali ndenge aza wana soka bota na niki menga te alors niki akoki kosala makambo tu fali kaki paka kokolo sikoyo niki abota na fali fali ayebi ke makambo tu niki akosala azosala yango mpo aza na bana bana wana ayebi ke babana na nga ayebi ke nalingaka bango ayebi ke nasalaka boye mpo na bango donc fali ayebi sikoyo fali alors bana basala eloko to basala eloko te aza nde na kanda bana te nayebi bokoloba aza na kanda mwana po alobaki papa boye to aza na esengo ya mwana rien du tout ya cible mbala moko moto aitilizaka bango do mama na bango bokoloba siko makambo se sila no pa ya fali makambo esila te pa ya fali niki akoki kotendre ye te soko akoki kotendre ye alinga kokoka soko alinga kotendre ye soko akokaki alinga kobina victoire siko lokola akoki ye te atiki makambo te me akoluka metode mosusu atendre ye to akosenga bando me pour le moment akokontinue koitilize bana wana na makambo mosusu sikoyo fali lokola rezonaka différent modele na ye moko alors ata bana wana alingaka bango ayebi ke na comportement ya mama na bino na modele azali soki ngai nalakisi binoka amour nazozala na bino akodetruire nga soki nga nali detruire bino bana bozali mpe detruire mbala moko tosala kaka na makambo elekaki soki fali makambo elekaki abeli apike crise akufi donc bana na ye bake na ya bakozala susu na papa te fali akozala susu te bakotika na niki ale niki abandi vina bana ndenge ekendeki donc place wana tembeza te lokola tembeza te fali na basituation ya bongo akosala ndenge nini na mayele oyo azalaka nango akotala Le king fali epopa akotala aka na bana mibale te aza na bana 7-5 aza na bango na ndaku na madami na ye donc mpona akata makambo na niki alors fo asala sacrifice mpo oyo le king fali epopa bandeko bondimela ngai bondima makambo naza koloba
Aïe, aïe. Bandeko, bokeba. Bokeba, bokeba. Nikimenga, yende problème. Posoka zagi problème ite. De ngo kende bongo te. Azali problème. Yango le king fali pupa akati singa. Eh, asali sacrifice. Ah oui. Poye azalanvi, pour akoboko la bana mousous, na mwasi. Po bana wana pe bazala bien. Po bana wana, tango ba yebi, na papa na bakabwani. Alors, bana, bakosala siko makasi, po na bavi na bango. Bako konte sous na papa te. Siko niki menga, ako konte na nani. Ako sala vina, eh. Parce que a échoué kagate, a katani kagate, total a bien, et a bongote. Donc, le king a yebi, et loko ya bien, pour na ye, face à la sacrifice, abandonné, bananae. A longola na tatouage, na makambutu. Mais dans mon thème, le problème est de la haute mate. Donc, il y a petit liwa. Le king a koufi, il y a un héritage. Pendant que sali boye, alongoli bango na tatouage, alongoli bango d'héritage, na za sir et certain, légalement. Pour penza niki menga mona. Eza samblate. Po niki menga aye bake. Bana na pesio bango. Bozo ba vina bino en charge. Kana bino tokabwani. Mena mutema akabwani na bana te. Akukuta ne pesio na bana te. Eko kosa na pe bongo. Tuwa kukuta na. Ose jame. Mena minicho yo. Antuka. Bana akabili ni kimenga. King. Soka sali bongo le king. Antuka po na kuproteje. Po ye penza. Antuka azomo na ndenga goza na relation na bana te. Po ekobota problem toujours po na bana. Bana bakoza la fixe makasi. Koleka kutu soa kabwani na bongo. Pondinga kabwani na bana. Atuka e kabwani lele king. Bana. Bakomona siko direksyo moko. Oui. Po na minicho bana. Bakoza na susi. Bakoza na nini. Me. Bakolanda kaka nzela moko. Bakotala vina bango. Bakosantirike. Batika la kaka na mama. Bago santirike bakola. Bago santirike na papa bakabwana. Ndenge bomona ka. Bane bele. Papa zali mabandona bango. Ndenge tomona ka. Bane bele. Papa zali mawangana bango. Akipa kapete tilelo. Don ndenge bakenaya bago tika la sikoy. Sikoy zali bien pona bakenaya. Poso ki fali, azana bango kaka, na mama boy. Po biso tomona niki mo menga moderi mususu. Me fali, ya monaka niki menga frema na denge moko difera par rapport na biso. Yango ana, soki le king alongoli banane na tatouage, boyeba, selongai, même na héritage à longo la bango. Na makambo ebele à longo la bango. Ma longo la bana te po yini bana po bana balobi mabe te. Do po na mutu moko kaka niki. Po tango abandone bana niki asana bato ko itilize te. Po bakende pa fali puka. Bazate. Donc, akolobela mukanda. Ako lobe la mariage.
à quoi le bel atout fallait pour pas occuper. Pas yébiqué, soka abandonna qui banate à tigi boite, donc yazoriska koufa, pe bana, vi orie bonga, et bébisos. Vaut mieux, soka tiki bango boy. Alors, wale tikomi makamanzambe, na makambo, yabango mongo bana. Po baza mikolo, baza bano bakoli na poto. Donc, mwano akoli na poto, à partir de 14 ans, aza déjà matin. Akola, c'est quoi à partir de 18 ans, na l'état yebi ke mwano akoli. Makambuta ko sala, yazali responsable, ya makamunaye. Soi pa la moke na tongo, a keso mabille, a lobi lobi na oke n'Australie, yo mamo boyi, papa l'état goloba. L'état akoloba, moi nazali na droit. Aza na droit asala oyo alingi, a koma majer, soka zo kendo strali, a yebi ka wokoma, a yebi esika wolala, a yebi pa wosonga bie. Ata yo lobi, moi nangana na tambola te, bango ba kipete, akola, pe esape bongo. Pongai na vani na poto, en tout cas, moi na 14, akola, yangwana, foba raisonne. Na modèle na bango. Pambate ban baza ya kokola. Surtout lokwa baba siliso bakola ata mobali. Même ipano bazo sala bestage. Babanda rapé na 16 ans. Patique ba responsabilité ya minene. Ezabongo bana bali ya kokola. Batanga apena bekoli moko, ona kata France, ezaba n'importe quelle école ite bandeko. Donc, li kambo ezali awa, oyo, nyoso falia kosala pona bana nae, donc, azo salango, pona amona ka niki menga, dangere, pona via bana. A itilizaka bana. Alopo, a itilize bana. Contre été, pour la qui sait que vraiment n'a rien à bana mousosu, bana oyayo n'a corrompé sa cadeau, pour la libella, alors, à salier péango. Ma papa goutte bana bana te, pas mousosu, ma sala rabasi cadeau ya bana. C'est tout bana mousosu ma coli. Atanga papa robot, c'est na botaki nani kimenga. Bana bakoli bon. Azo itilize, bana ponanga. En tout cas, na wotikabele bango. Po bana si bakoli. Gala wolukani siko pana bango. Na yediga bango. Ki kamarati, eate. Bakoli, baluka bavina bango. Esili. Donc, na koko beta karati mko na wakufa. Plasi wana siko yo mamo wosantir. Ke osane loka wotilize nga na wote. Oko sentir osano mupaya ngapena le mupaya oko yeba penza ke avanga na yeba na yo donc nazala deja na yeba na batu mususu yo po yeba na batu mususu oya ko yeba penza yo zaka na fami na yo ngapena na fami donc oye comme ça ngano fami na kabeli obango esili po se ba koli atana zana bango na ndako donc ba kuzaka na vina bango pa uzaka na makamuna bango. Tu kusala ba mastate. Babandu sala ka makamundenge na bango. Atanga na lobili kamu so balingi ba yoki te. Donc, cela veut dire, tango bazana yo, mama na bango. Onigo itilize bango kontenga. Ponga, na yana mwana mususu. Alors, zwa kado. Bandeko, na yana tredire te. Sebo chetembe, boke netu na fali. Asali yango po na mutu mogo. Po lungula na bilo, batu a rezo sosyo. Po batu a rezo sosyo, egal nikimenga. Makambu tu, egal nikimenga. Alor, tosuki wapi. Nga papa robo, la sinisi awa. Po chika la malamu, e chao.
Bonjour fidèle internaute de www.elengiacombat.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiacomba, hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma famille sur Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Je vais d'abord bonjour, je suis un peu plus belle, je suis un boss JP Kiyama, on a un peu plus de temps. Donc, je vais vous dire boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiacombat.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiacombat. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma famille sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un combat, je suis un combat, je suis un boss, je suis un boss, je suis un boss. Je vais d'abord bonjour, je suis un peu plus belle, je suis un boss JP Kiyama, on a un rosa qui s'est fait. Donc, je vais le faire, je vais mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma famille sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un boss. Je vais d'abord bonjour, je suis un peu plus belle, je suis un boss JP Kiyama, on a un rosa qui s'est fait. Donc, je vais vous dire que je suis un boss JP Kiyama, boss des boss.